Félix azalaki combattant na Belgique, Bokecho azalaki wapi? Bokecho est le côté, Bokecho azana est le quoi qu'on va prendre biso té. Bokecho combattant le rôle de Félix, té na yebise que Félix a boxeur. Mukolo ki président na yekosi la ko yelo kuna ko beto ma kofi na degré moko ko tika lokoka té. A boxeur. Kokoma niveau ya ko passo la drapeau ya Congo, mais Bokecho azu yango pena passo li yango bi to zongi na Zaïre. Mais pendant que Bozan va combattre en Europe. Bokecho na Zaïre azalaki nani? Yendenga zaki wana. N'époque ya Mobutu Bokecho akotele mape azwa pe micro atelema aloba. Le lobe tela Tshisekedi maboko. Po Tshisekedi ndenga za boende muta pe biso makasi ya ke peuple bo se prendre en charge. Ya ngondo moni ndelonde toza boye. Mais to yebisi bino boye. Ba diaspora congolais. Bozan bande kona biso. Makambu ndeko na biso wana zo sale sala nga passe za deuxième fois na sale la Bokecho émission oyo na sina yebisa kibino soki boza ba vrai combattant ba soda ya solo o bokimi sa ba musicien ba zo beza na poto te bo attaquer Bokecho. Bokecho ko poso la drapeau ya mboka te aza embesi la zo ba bolole kizengi ay lo côté aza nani aza kizengi hey, est-ce que Bokecho conseil na ko pesa bana na ye tata mukolo lo kola Bokecho wana aza mukolo ko kanisa te po vandi na poto zo li ambala mo bote komi mo mke ndenga za laki wana soki za laki na equateur tilelo mbela zo sale la bana kisha pulu pulu balisanga ba debouché bango pa kabila ba ke basali ba gouvernement na bango bakanisi lokola Congo e kosila tala yango ne bjo ke ide pe toza état d'esprit oko yiba na ochibala oyibi na oba kyo stoke na bango ata ba dirigeant na bizo toza na bango mikolo ba yibi yibi bango ba kei mais en tant que base za na sans été ide pe so chika lokufati et chika lokufati omona ka cadre mususu wa koyama kambo evandi yango ne to yebisa ka fayulu bo mitema mabe boza bandoki bino na bato catholique. Voilà, bienvenue chers amis, chers abonnés de Trace Info Monde Télévision, la chaîne propre Edo Flash. Edo Flash, donc bonjour, je pense que vous m'avez manqué depuis un certain temps, mais aujourd'hui, Héritier Maestro, on a zongé libino na kasa Trace Info Monde TV, Babi, Héritier Maestro, on est base, Héritier Maestro, on est Makambo. Est-ce qu'on a ça quelque part? Na quelqu'un, donc quelque part na quelqu'un auto soit na ma solo ya base ningi za la zalaka to ye banano explication to ba précision surtout plutôt sur ba point o ezali moi e belé pe très essentiel to ka pe réaction na bango bango bazolo banini bana ma bango e bandiko salema bango bazolo banini bango bazo kende wapi bazo zela nini ndeko bonjour bonjour. Voilà, Batouata là de partout dans le monde à travers Trace Info Monde TV. Message de Nokoki d'abord, copé sa bango et puis on s'est présenté. Merci, la possibilité de bambo tebele. Comme on a un baron, Moukousa Talo, soda ya makasi. Combattant solo solo ya tonga. Bao baebi. Merci. Combattant parce que Fatia comme président. Ah! Yo quand si soki facha comme président comme qui combattait longwe wane za la ka état d'esprit obiso ba combattant idée peste za la kanango toza ba combattant toza na pouvoir mais comme combattant tu galo si la tête pour les autres comme mona batu muso za comme benga biso ba combattant biso ba nani non combattant c'est l'idée peste yango de comme na biso combattant et tikala toza ba militant tel ko la batu apalu toza ba nani tête toza ka ba combattant nous resterons toujours les combattants de l'idée peste esprit ya ki combattant na yango de to moni geye bande ko la mouka baos kabino trop parce que l'eau mouke ka bobine à balabala et l'eau mouke bo. Vous oubliez que vous avez le pouvoir aujourd'hui. Ah bako c'est la bisoté parce que bon vivre à ba combat nande biso ba combattant toza ba combattant terrain ba combattant terrain to kati sina nouelo kwa liboso kabila kati mandef oh kabila kolisa souki lokola muto auti forêt moko bo emeto kati sa mandef mandef e katana ya ngonde lelo ba combattant to lenda oyebi ndenga bazakana bato la muka d'abord balela ka makashi soki bazalaka na base makashi lokola ya IDPS mbele makamu susu e changea mais to tikela bango terrain ba kokate fo biso moko to s'imposer to na pouvoir to s'imposer po to aider chef de l'état na biso makambo ele ka bien yo moko yebi. Quelque part, besoin des chefs de l'État, tu es besoin d'un combattant apparemment qui combattant dans Binoana. Eh, Zakara, qui chasse à tout dans le Liban, tu es besoin d'un combattant. Liban, tu es un combattant. Au moins, il dépense ça partout.
monde mobimba to na IDPS soko ke na Chine okuta ba chinois baza ba to IDPS bazali na ba congolais balinga na bango idéologie Etienne Tshisekedi po Etienne Tshisekedi aza état d'esprit atikela biso eloko moko boye na kati ya mutu o ezalaka na kati ya mutu na biso etikala ko bunga te même bana na biso to kobota bakozala na makila Tshisekedi génération génération ko mo Tshisekedi etikala ko bunga te yango ndo moni ke IDPS eza partout IDPS ezali bakosa yo te tozaka na kisha sete na ba province tozali na yebisho kaka monde mobimba IDPS ezali na monde mobimba ne ochukolo bango ba combattant bazana na monde mobimba ben na monde mobimba koto boke chwacha bino mal à l'aise na niveau moko incroyable bino bozana monde mobimba c'est que ba combattant ya diaspora bazana na makasite ya ko kiti sa boke chu premier Bokechu azelo kote Bokechu amisali combattant ya ki combattant ya bongo Bokechu a combattant te Bokechu aza mutu alukaka mbongo Bokechu aza lokola ba seri moko boyona kini ao bando mona soki marche ezali okoyoka lucha filimbi est ce okoyoka bango lisusu ezalaki batu ba bando bimisa ba moyen na bango ba bimisa batu na nzela yango nde ezalaki bongo ndenge Bokechu azali Bokechu lelo po asala emission ndenge azosala na ezana batu ba finance ka ye mbongo Bokechu akosala emission ya kofinga ba combattant apasola ba drapeau par rapport ya nini biso tozalaki awa na kabila na kati ya mboka oyo makambo bango bando sala kuna to bando sepela nango to bando mona ke régime oyo eza mabe elingi peuple congolais te jeunesse ya peuple congolais bazo se retrouver te c'est pour cela to bando sepela na babuso bana bango mais lelo to jui président oyo aza na mawa ya ba congolais tozana président oyo azo yoka peuple mais skonde kona biso wana azo finga pona nini R. Félix azalaki combattant na Belgique Bokechu azalaki wapi Bokechu a eloko te Bokechu azana eloko ko apprendre biso te Bokechu a combattant lokola Félix te na yebise ke Félix a boxeur mukolo ki président na yeko sila ko yelo kuna ko beto makofi na degré moko ko tika loko kate a boxeur kokoma niveau ya ko paso la drapeau ya Congo mais Bokechu azu yango pena paso li yango abi tozongi na Zaïre mais pendant que bozan ba combattant na Europe tozongi na Zaïre Zaïre ango sa yela biso nini biso nyonso to bana Zaïre Zaïre nde bomi Congo Zaïre nde kimisi ba société belé na kati ya mboka oyo er tozaki na président na biso Kasavubu misale ezalaki mais tango mubutu aye abomi ba makamu nyonso ekomi congolais yiba ndengo lingi lelo ndengo moni régime ya bato bayiba na kabila bo bayiba na mubutu nde bango ba continuer na kabila lelo mboka eza wapi Zaïre Zaïre nini na koyebisa biso eloko nini mubutu atikeli biso génération par terre makamu nyonso to mabe Bokechu na Zaïre azalaki nani yende nga azaki wana nepoki ya mubutu Bokechu akotelema pe azwa pe micro atelema aloba lelo abetela Tshisekedi maboko po Tshisekedi ndenge eza boyende mutu apesi biso makasi ya ke peuple bo se prendre en charge yango nde omoni lelo nde toza boye mais toyebisi bino boye ba diaspora congolais boza bandeko na biso makambu ndeko na biso wana azosala esalanga pase eza deuxième fois nasalela Bokechu émission oyo nasi nayebisaki bino soki boza ba vrai combattant ba soda ya solo o bokimisa ba musicien bazobeta na poto te boatake Bokechu Bokechu ako epasola la drapeau ya mboka te aza imbecile aza zo babolole kizengi aye loko te aza nani aza kizengi est ce que Bokechu konseini na kopesa bana na ye tata mukolo lokola Bokechu wana aza mukolo kokanisa te po avandi na poto azolia mbala mwa bote komi mwa mkemke ndenga azalaki wana soki azalaki na equateur ti lelo mbe nazosalela bana kisha pulupulu oyebi yango mais lelo telema mimoni na poto akomoloba ba nimporte kwa kofinga kosala ya kofinga Félix nini Félix atambona bakara danger nano komi nanu présidente kombo ya papa ya ti Félix yeza nanu kombo ya mbongo Tshisekedi kozwa ye nimporte kite Tshisekedi ya prêtre kosala na Tshisekedi te ya bando blague atemela Félix afinga Félix atelema ti pona kofinga pe mama Marti yo kombo mama bino toyebiye te ezala mbala suka toyebiso moni yo bato nyonso to basakana basakana tolimbisa bango mais yo ozwiwa pasola drapeau mboka okoyeba makasi na biso tour toza na yo zelo koyeba bozalela ne wapi bozii azaka na Europe akotikala jamais koya lisusu na Congo boza na base solide te kuna président Fati amoni président abino ai Jean-Marc Kabunde aza na assemblée nationale bako créer ata motion mo boye de façon que te ba recommander Bokechu na Belgique batinda ye awa na kin bokokosa eloko te pendant que UDFS vous avez le pouvoir biso toza ba démocrate
Mais démocratie na bino wakomo matela bino tina zolo ko pasola na drapeau na présence na bino. Démocratie nde yango wana. Démocratie nde yango wana. Vraie démocratie nde yango wana. Donc ne za président Félix s'il te plaît, président Félix a le cas na cortège na na zuli banga na bambi na na ni ba otika ngai. Une erreur grave. Mais le drapeau ya Congo baron papa, le bateau va t'habiller de partout dans la Mokili. Mais quand on explique, on va comprendre. Drapeau ya Mboka, Boketchu, a tchèbino na défi batu ya IDPS, a passé le drapeau. Boya aussi manga, beaucoup kate. A passé le drapeau, le bien ça congolais. Mais ma bien zete, soit ça congolais dans le premier, mais avant là. Mais ma tambe na ye konyataka na Mboka oyo. Mais toi, tu es bangé l'oroni. Nana na Mboka, nana na zalez, na zo tambo lande na lingi. O moni place ya vanduana. Qui président lobby kaka moi momoko pour battre dans la poste baya na Congo il faut baya convertir à tous en agnonso Belgique les années années le côté bavi va kawa na Congo les lois qui président s'imposer que boke tu en es dans la minute à mouké pourquoi pas ça qui est roi yoka kafachi au monaki yoko kondé na yambi est-ce qu'il y a un bade à boke tu as un an ou bien est à la faillou est à la nani basse la yamba bango bongo Félix en koi ba blague na yete wan en koi faillou à mouké à kokate bangona ba na ba boke tu na bangona ba miki. Tant que tu es sur le col, il y a Mukizengi, le col à Bokachu, à Vimbisi Libumulo. T'as la yo! C'est là ton joyau. Ton joyau. Attends, quand on attend, tu regardes, on n'a pas su en gouba. Ton joyau. Wabolele Kizengi. Merci beaucoup, comprenez que ces barons ah on a pas bien il nous a vu beaucoup c'est yatalo donc il est mutu nazali na yawa besoin comprendre que Azo s'est déchaîné, c'est un combattant tel que vous le voyez habillé en combattant aussi voilà, il est au micro de moi héritier maestro, nous évoluons parce que bientôt là nous allons chiter combattant Obi Bino Bwamakasi Bwaba combattant na moi au lingo kemingi côté à Fayulu pendant que na mito Fayulu ya bato alali ne pongi. Kop na ya salaki akeko sala nini kuna ya Belgique ya $100 tomoni baboyi yango po baza mo ya futa ba $100 te skoyo mutu oyo azo bundisa président Fatshi bo benge partenaire na bino ba kanai ba donc tout le baka ba kanai oyo azo sala bino bino bo comprendre nango te il faut ko sa mai de ko sa charger na Fayulu aza libanda kutu ya mambongo. Merci pour la question na yo. Bazolo bapole lende ya makambo ngwe za la kabande ko na biso na baba ndeko mabe. Ba mitema mabende ko na ngai. Omoni ndenga Tshisekedi avant Tshisekedi ya kufa musala au Tshisekedi ya sali. Tshisekedi ya bengi si ba opposant nyoso tu ya miyibi o ya Congo oyo. Na Congo ba opposant bazala rate. Ce sont les voleurs ba to balingi mabumo na bango. Bango ba kalisi lokola ndenga biso toza na pouvoir ba komesa na buzo ba na bango ya hotelemi na TV olobi olobi ti lobi ba bengi yo ba pesa mo poste okomo kumisa Kabila Kabila zabo. Olanda lisolo lisanga bonganga loba. Lisanga bonganga loba vraiment Kabila za un bon type. Kabila za bien. Na musiko komo na Kabila mabe me pousa na pembeni oko sentir ce type là, il est bien. Ah ndenge ba opposant wana bazala. Biso tokeya wa ki sete de kufina ko. Ça apparemment lisanga ne tsazongi lisusu mwa côté wana mwa ndambu. Côté ni. À côté la dynamique pour la vérité des urnes. Batongo yone na yisho ke batwana ba rejona ka bien te bazana problème a mitu na bango. Lisanga bonganga bengi président de la République a komisi komisi tango ba chakie ministre ya sport awa abandwa sime ba faire courante. Mais lelo balongoli ya kanisi lokola fachi azana yembe yambe haya kaka boye lisanga leka akende wapi lisanga ko lesoni lisanga ko pesa biso. Toke na kor awa ba lisanga ba debouché bango pa Kabila ba ke ba sali ba gouvernement na bango. Ba kanisi lokola Congo e kosila. Tala yone yisho ke IDPS toza état de Okoyiba na Ochibala, Oyibi na Obakyo stocké na Bango. Ataba dirigeant na biso toza na Bango mikolo. Ba yibi yibi Bango ba kayi mais en tant que base des ans sans été, il devait sortir à l'okou fati. Et tu as le coup fait au monde à cadre moussou soit koya ma kambwe vandi. La ronde de sa kafayulu. Bois mité mamabe. Boza bandoki. Bino. Naba toi catholique. Boza bundisa mokonzamboka. Mokonzamboka ye azo respectera ba constitution na bino bosalawana. Mokonzamboka azo respectango. Ache gratuité enseignement. Tala. Bande qu'on a pas comprendre ma kamoussou soit Félix aïe na ma kambou moko boe. Oh ba tu vas comprendre été. Mais ba komesana. Tala ka moutosa mesana de ananzala. A komo mouna ma kamounyon surtout la difficulté.
mais ce que je veux dire, c'est que je veux changer, je veux dire que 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 je veux dire gratuité enseignement au chef de l'État que je veux dire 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 que je solo a kokisango biso to ressembler à Nzambe a pesa ikaka makasi azala kaka très fort pour biso peto za la bien yo moko yebi Congo toza na libulu ya makasi yebi kabila tikeli biso libulu oyo pona kokunda ngo ifo ezo attend abomina nu jeunesse na biso biso ba jeune to komi kaka omeli masango langwe banzele ozimboka usondoli mboka po etambola bien il faut kaka jeunesse azala en tant que jeunesse eloko na mutu ezate bana lelo diplôme à quand même ça la demande en probe à y bien le côté biloko wana biso to lingi ngote yando de biso bande kona biso botika mwana mboka sala musala na ye tango abenga kibino bosala ki minene bo vimbi bolobike biso boye le côté 13 ans d'en angela musala ezo kende gratuité en marche bokolela bozela apparemment okimagelo moro boye mais je crois yango de to chité nango lisolo ya Antonov 70 oyo et tu ko sala crash dernièrement Deni ni bino boyamba ki message on a parce que tout mona ki kuna na base moto peli je crois tozaki na yo moto pela ki danger bani bani mais après tout mona biso boche na se ba yebisi binoni yo moko yebiso ba combattant tozala ka show chonde sala ka makambu combattant zala ka mutwa show ata information na tozongo normalité mais soki to ki déjà likambo na za désavantage na biso il faut totalement to manifester pour eloko na za mabe eloko na za mabe malgré lelo tozana ba to FCC pembeni to yebi ke baba mbuma mabe ba to na balala raté ba to na tout le temps bazana kacha ba réunion stratégie ndenga nini ba kosala 2023 bazala les autres majorité bazana ba calcul les belé pour institution la majorité to bazon à présidence jamais wana ndoto jamais wana tsala simbaté gratuité enseignement par exemple s'il vous plaît par exemple ezalité que nazo préciser mais nazo supposer eza tozo bonde la bonté le président de la république lelo aza la mokilité na rediriger Congo aza la mokilité za la tende nini par exemple supposons jamais okochela na mutu bongote aza na noza mvi est-ce que kanisa za de koko non parce que la dit quelques membres il y a FCC Moutoumoro a sali interview asa sénateur a tout ni question ce qui est le président de la république asa bon moïté institution nini oyo eko kamamboka makamona biso to yebi yango te ko tchana no eloko ya kete vision boye na boye wana etali biso to yebi ke président de la république asa na zaka Félix Tshisekedi ba calcul na bango bazo sala baba ndolo ba oh boye eza eloko te calcul ya Antonov ya na nzela boye Antonov limwe et puis to yo ka ba information selon ba enquête et salemi o ezana no bongo apparemment o ba kuti wana ba carcasse wana o ba kuti na se ezali ya Antonov ya président de la République T, Ezali Andeya, avion Moussousou, et puis Bakouti trois corps na Kati, Moko ya Mundele, Moko ya Nini, Tamba Mekiku Mekiki Kolande, Aba Poussière, Ezaki, Wana Bakouti, trois corps Ezaki, Moutou Adem, Batmunduna, Mundele, Moko, Ezaya présence T. Réellement, c'est quoi? Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que vous avez informé, tout vous avez sous-informé? Merci, Ndego Riche, na se perana ba question na yo. Au mon ébisson, net aux abois, information réelle, nan ou bimité. Information nan ou bimité, que auto télématolo ba. Non, la information nyonso tout temps ba ko sangsangwe comme liboke apprendre boko ya awa bonne information est bien to ko bandana no koloba ko chama kelele boye na boyete pas jusqu'à l'heure mutoyena na information solo ezate awa to zo ka ke o ave monani kote ya sankuru na mboka moko soki kole to yebi na nute na punya na manie ah nan ba mususu na punya ba mususu boye information bien ezana nute de ba wana to ko kota na nute po information bien exacte information dans l'actualité et ça ya chef de l'état makambo ya zo sala et zo se pelisa peuple congolais lelo bana classe bazo kende bazo benga na bango lisusu te tanga na classe ndengo lingi mbongo ba nga ba futela bino classe liaka fufa malili ebele ata olali na opongi na sala classe zo fele kendo tanga merci beaucoup le combattant bi bana ba kena bango ba ya fufa malili ata so balala na bango na classe ata so bazina bango courte
classe ça on y a offert. Au foot il y a combien pour autant. Mais beau temps ande, bola va pongiter parce que bokende bo pour na quoi prendre, pour na bénéficier na va pesa binokuna. Combattant tous aussi ça là yo message moko na bande kotu batalio de partout. Mais avant au pesa message à Souka, ce que il de pesa bozana ndeni. Bino na bino er moro boye. Bon baluke na na ka bino na bino dernièrement la zaki na base ndeko yoka so a tele malo baboye quand on calme bino bo kitisi e bo beta e. Donc c'est quoi le combattant, vous êtes comment vous? Omoni combattant de ngazana soki combattant za na show mema na ben wana mema na ben wana kende na yeti tamo ko boyo kozwa mesure nini ya ko maîtriser ezate ko yeka mbala moko boza la calme jamais ko simba to monita moko ko yaki litutu.com hein litutu.com omonita moko ko ye ayaki show aye show aye show aye show combattant linga kabongo combattant linga kabongo na pesa nu viena nga fils mukoko place oza vie etalaka yo petit na yo oyebi to ko ba mingi te vie na ko yelo place oza to coach coach merci vie jamais mukoko combattant ko simba yete asimbe leni wana za garder du temple muto ko simba yete basimba mukoko poani ko bana ba beti ye ba policier yo moni makam to zaki na yoti ba policier tango ba ye ba beti ba crimogène mukoko akima kate mukoko telema ki ba ye po bakanga ye yo moko yebi malgré ba ye ko bete loko wana vimbise longi mukoko soda vrai soda vraiment vrai soda. Merci beaucoup. Un dernier message parce que nous sommes à la fin de l'émission. Merci. Na pesi ba diaspora nyo surtout. Surtout ba bazana, ba bazana Belgique. Ndeko nanga bosa lelo ko makasi pona vayuana. Vayuana zo fing samboka. Vayuana zo lingamboka échanger té. Vayuana za muto zo mela bagene na balondo kaso batinde la kaye kuna. Mais aye ba ke ba yanke ya solo solo bana ka tia IDPS. Bomi benga ka ba combattant ba trumenter ba musicien ba zo beta na porte té ça fait combien de ans. Mais imbécile moko bo a jo blague na chef de l'état o bino boyambi bozo benga ye beton beton elak sakanini beton elakisi muto ko sakana Felix akukutana na base nde biso yeyo bino pe boza base kuna bona kisak makasi na bino imbecile wana to mone ata elongi e vimba to sentir que te ba combattant solo baza na Belgique na pesi bino ba mbote bele mukusa talo yeyo balobi mikoloyo hein to ko wa mingte merci merci ba mbote na bino ngwana numéro numéro na nga téléphone ya ngwana 080 88 56 535 yango na mukusa talo makambu merci merci beaucoup. C'était mukusa talo baron de baron ameki koloba a décortiquer mamlenge za la kaka. Vous avez compris que ici sur Trace Info Monde Télévision et ce maestro travaille toujours.